Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Ariette Kilumbu Shembo. So atelemi na recette mosusu, recette. Bokotakota nanu na chaîne na ngai avant na bana bambote, baamoureux na baamoureuse ya kolamba mpe balingi bayekola. Bambote na bino, bokotakota na chaîne na ngai Ariette Kilumbu Shembo. Ezwi plus bomi abonner, surtout bolaki yango, botala oyo ozangaki, okolokota kuna. Ngai mpe nalokotaka esika mpe nazangaki, nalokotaka. Mutu nyonso ayebaka makambo nyonso te. Moke wana moto alokotaka nde esalisaka ye. Toza na bana, ifo toyeba kosalaka biloko moke moke. Lelo recette na biso ya lelo, tozali na recette ya loso ya pembe. Tokosala yango, kokalinga yango na petit pois. Loso na biso yango oyo, jasmine rice oyo, petit pois oyo, petit pois esangani na carotte yango oyo. Tokotia matungulu yango wana, tokotia mwa végéta na biso, tokotia cube Maggi moko, tokotia ail. Nasalelaka tomate ya mbuma mingi te, mais lelo nakosalela yango lelo awa. Babe, awa tobandi, totie loso na biso. Lutu na biso ya kobalola loso yango oyo. Lelo nalambi na réchaud te, bandeko. Nzungu eza nango nzungu ya courant, okoki mpe kolambela nango. Nabakisa mwa moto, nabakisi moto. Mesure ya loso na basi ekoki. Nazokalinga loso na ngai. Na kati ya loso na biso tokotia oyo babengi, nalakisaki bino, petit pois esanganisami na carotte na kati. Bozoyoka ndenge ezokalingama. Tokozwa mpe petit pois na biso, tokotia na kati. Eza cuisine moko simple, aire moko mpe kolambelaka bana. Na loso oyo nakotia, nasaki bino, tokotia mwa tomate lelo ya kopo moke mpo opesa couleur, mpo tokosala yango supu te. Natie mwa lutu moke, tobakisa ya tomate. Nalingi kaka loso wana ezwa mwa couleur kaka moke. Tokotia végéta na biso, tokotia végéta na biso na kati ya loso mpo ekota mwa mungwa te. Tokobalola kaka, toza kaka kobalola, toza kaka kokalinga loso na biso po ezika te. Natie mwa tomate ya kopo wana mpo epesa couleur kaka moke. Tokobakisa mwa tomate moke ya kopo, epesa couleur, mpona kosala yango supu te. Bana bakolia yango na soso kaka ya kokalinga. Na kati ya loso na biso, tokotia matungulu yango wana, matungulu. Tokotia mpe ail moke, mais eleka te. Tokotia ail moke, mais eleka te. Tokotia mpe cube Maggi na biso. Tosalelaki mafuta. Nazobandela na loso na biso, eza loso ya kokalinga. Natiaki loso ya pembe, na mesuraki, natie loso ya pembe, natie petit pois yango. Mosala yango eza kaka kobalola na ndenge ekobela. Tokoka kobakisa mwa mai, ekobela kaka na mai ya moke po eza nango ya kokalinga. Awa nange babengi yango fry rice. Yango toza kaka kobalola. Totiaki matungulu, totie petit pois, bino na bozomona, totie tomate ya kopo. Lelo natiaki tomate ya mbuma te mpo esimba te. Tomate ya kopo oyo, tomate ya kopo basi batuta oyo, tomate ya kopo mpenza. Totie mungwa, totie vegeta, totie cube Maggi moko. Nakobakisa mungwa te mpo vegeta eza na mungwa, cube Maggi eza na mungwa, naboyi eleka. Loso na ngai oyo nazokalinga. Yango ezalaka na mosala ya kobalola. Loso oyo ebongi ata ntango toza na bafeti ya mariage, olingi okelamba baloso mosusu, bolamba basupu, basali mosusu ezalaka batapi, oyo epesa mpe mosala te ya kozwa susu loso, okende kotia supu, ozwi olambi kaka loso oyo. Moto akozwa yango ata na nyama kotumba, alie. Akozwa ata na nyama kotumba, alie. Tozokalinga yango kaka, tozokoba na kokalinga yango wana bozomona ndenge ezali. Totie petit pois, kosangisa na carotte, matungulu, vegeta, cube Maggi, mafuta yango oyo tozokalinga nango, totiaki mafuta ya kokoka, tolingaki te tolekisa mafuta. Natie tomate ya mbuma te, natie tomate oyo deja basi basala, tomate ya kopo po epesa couleur na loso. Po na kosala yango nasalaki supu te, na kosala yango supu, na kosala eloko ya supu ya kolia te, na kosala nde bakolia yango ata na kopesa bana ata bakolia soso ya kokalinga, po moi bana balingaka bango soso ya kokalinga. Heure moko il faut kochangeaka mpe modèle ya loso ya kolamba ba mama. Nakotia mai moke, nakotia mai na keto na ngai. Yango wana loso bozotala ezokalingama. Nakotia mai ya moto ata na pompe ya, nakozwa mai ya moto mpo ba pompe awa mpe ebimaka mpe mai ya moto ya makasi. Nafongola mai deja, natia mai tofinika ebela. Ntango ekobela bokomona loso wana ekobima moko moko. Nakotia mai mingi te ya kotonda, mai moke wana kaka nde nakotia nde ekobela nango. Ekobela kaka na mai oyo nakotia, ekobima nango moko moko. Kotala yango bien ndenge ya kobalola bamungu ekota, ba spice natiaki ekota. Loso na biso yango wana ezokalingama, ebimi kitoko, tala couleur ebimi kitoko mpenza. Na lutu na biso ya libaya tokotia mai, tokotia yango mai, bokopesa ngai 15 minutes, 15 minutes etoka. Nakobakisa mai mosusu te po eza loso ekauka kaka na mai wana, ekobela kaka na mai wana. Nakoya kopresente bino da 15 minutes, nafiniki yango, tozela yango yango wana nafiniki, opesa nga 15 minutes. Bambote na bino nyonso, Nadine Bola, papi, bisous.